Oui, bon, bonjour, bonsoir. Bonsoir, mes chers amis. Oui, euh, Marie-Sylvie. Euh Donja, merci beaucoup à hein, ma sœur. que euh, vous aussi parce que partout où on parle de notre pays, vous êtes là. Merci, merci pour euh, votre présence. Et...

qui me concerne, qui concerne ma famille, mais avec une implication politique. J'ai décidé dans Lobayango parce que euh, c'est une démarche pédagogique au même moment. C'est une expérience où il faut servir na bat, bato mosusu bana mosusu baparent mosusu e baresistat nyonso oyo bazali koluka moyen ya kolite ko mpo na mboka na biso c'est très important alors yango lan azolinga ke mwa majorité ya bato soki bakoki euh, pour que bopermettre ngai na expliker la situation e vous alez comprendre ebokotire balaso moto na moto a euh, kam na yeao avant nabanda lisolo euh, li yango avan nabanda caseri yango comme dabitude euh, nazangaka mwa bainformation mosusu te boyebi ke na si naloba ke nakoki koede nadesidaki na euh, temporairement je ne peu pas aider bakongola ma nazali kozwa toujours bademande ya bandeko limbisa pardon bato mosusu soki ba, basali bongo eza bato nyonso te pardon nazokufa na kokufa na moyen te alo javais di que y aveit dece frères et seur oyo avant nazwa desisio wana nazalaki deja na bademarshe ya koede ko bango onave deja komence ya koede bango bato wana nalobaki ue comme nabandaki dejà euh, je vais continuer ko eide bango jusqu'à ceque tokozwa resultat sit résultat positif ou bien résultat négatif mai lekongoleis azo decevoir toujour bandeko na ngai nayebi te nayebi te mboka na biso quetce qui se passe au ustenakolobakomba motote Il y a un frère qui m'a contacté. En tout cas, beau la calme, cher Milovor, beau fingaté, euh frère Wana Azali Milvorte. Frère Oana contacta qui ngai Azali Namboka moko na Amérique. Alobinan ngai Azana Amérique. kenda na Amérique banda soki 2012 ye mukanda ye kishasa il a demandé gouvernement yamboka mboka na bandimaye mbalamoko afuti billet akeyi na mboka wana kokoma komi azu mukanda mbalamoko donc résident permanent na mboka wana ma nasima atika ki mwasi nabana na habiter basi basi belé na zoyebaté alor na ntango akomi na mboka wana banda 2012 asala badémarche nyonso pour que famille na ye barejoindre ye sans succès il a contacté tout lo le monde les avocats ila contacté tout lo monde badépité ba, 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 ba ya mboka wana pourque baedeye Bien au contraire, bateau akenday komona, mingi mingi besoin clouer, olé ba aider, mais besoin foncer que dossier ya moi ya famille naie, ébimati. Alors, iba va contacter, mais bon, je vais essayer, parce que naie bi moi andamou ya ba ministre nambo E, nabandi bademarshe nasengi ye pesa eloko boye pesa eloko boye pesa eloko boye apesi biloko nyonso ifale nake komona ministre wana namonaki ye fyziquema te nakomeli ye eidemwa une fois de plus naza na ndeko moko azali na mboka na bino soki moyen ezali famie na ye bakende ministre ayebisi nga bon vavoir ceque azo remplir bacondionexcusezmoi nakokota na lisolo na ya lelo mas en toucas je, je dois parler de sansealobi bon en toucas nazalaki ministre akisoki so pe na makambo wana mi nsu na naza ministre bien sr mai sikoyo nake na, na ministere mosusu mais je veus parle avec mo collègue oyo azwi place na ngai nameka koexplike ko ye acontacte peoe nay sekretaria ya college na ye bakontacte ngai basengi na ngai yebisa moto na yo apesa documa boye ezozanga ocum boye ezozanga docum boy ezozanga nasengi mpe ndeko oyo ndeko pe apesi ndeko oyo azalaki mikolo nyonso sima na ngai shaque jour iteappel shaque jour azokomante baposte na yo shaque jour azali shaque jour azali ite drange mme kobenga yo atoumomameolali apres ministere bakki koyebisa ngai bon, ndeko wana akotisa docume ezolakisaki azali na mbongo oyo akoki kosuporter famille au depart ndekoayebisaki ngake aanamakamboyambongo ki eza poblme te ezali abomba abanda de mi doz nayabise très bien pesa yango eloko akozwa kopie ya mbongo ya banke ebimaka juste na seconde na telefone na yo osalitocopie ndeko oyo azwi 1 mois mbongo ezoya ti na tuni kuetce qui sepasse ndeko atindeli ngai badocuma na kompte na ye pas mme 0d nazoluka myen na defa naer mwayena... tumadi ke banda d 0 2 okenda okay, obomba mbongo ezali kuna kutu problème eza te jai compris e jai propose na ndeko oyo ngabibasava soki mbongo eza te nakodefisa yobono ocha na kompte pourque demarshe ekende e kuna ministere bazoprese nga ma septe histware esalaka seconde ndenge nini ezoumela boye mutu wana ozopesa badokumat dokum, osengi te napesi mwa bexplication mwa maladi azalaki mwa maladi donc jemanti par la suite na yei koloba ke bon omoni ndeko wana famille eza na congo tellement chaque fois soki asali mbongo atindaka mbongo na mboka

une parcelle oyo ezali cadastre te aza na mokanda moko te jemsis di bon totika kaka nameyakoforce bato wana naforce bato wana ndeko oyo mboka wana azali immigration banotifie ye yaka na tike futa drat ya bafamii na yo baya futa tike mpo na bafamii na yo pouvez vou croire kue ndeko oyo ila contacté tout le monde saf moi ila contacte tout lo monde saf moa nazali na baemail na ye bamessage na ye ma prof je contacte tout lo monde kobanda badéputé ko banda baavocat moto moko asalisanga te banda dux 0i 2u yo kaka moto koki salisanga et voila cette semaine la ndeko azwi notification ya immigration wi tondimi mokanda ya famile nayobaya futatike ya pesa mbongo bataxe uh, ya documant boye pourque otinda bafamile na yobaya se frere acontacte tout le monde sof moa nalingaki koloba ngo pour uh, koyebisa bandeko na biso oyo baza toujours koderanger koderanger cet vraiment desevant parce que ngai omoni bato bapesa banotificatio wana eza bato nakontactaki te meme bango bakopesa instructio mai soki batindi notification dite mwa ngai nakobenga bato wana kameme naremercie bango merci ndeko azwi notification e, famie nayebakoya entoukas merci beaukou donc ndeko oyo atiki nga bongo nga mpe soki natunaka na bato wana te balinga y ayebisa nga eloko te ye mpe famile na ye mpe baye bakei e atikali koyebisanga pe eloko te e bazali ebele bandeko ya boye bon ezali suje ya jour suje ya lelo te suje ya, ya, ya lelo eza eloko moko ya mpasi je demande na bandeko oyo bozali kolanda ngai

bandeko ebele oyo oh baza proche ba yebiki, na ngai bayebi ke naza pere de famille naza na bana cinq na bana cin naza na bango misato oyo ya liboso baza mwa mikolo ya suka bazali bana ya mike avant derniere azali na ut ans e la derniere azali na s ans mei ekart na ba, les tros premier ezali molai parcee mwana na biso ya liboso azali na vt ans bienke bazokola soki omoni oondima tika aza na vt ans ce comme si motu aza na trencin ans alor bana ndenge tozali kobota bango moto nyonso avandi na diaspora ayebi bana soki bazali kobima kokende papa akoki koca bapara bakoki kocha kamera na motuy ya mwana te ayeba mwana akutani nanani mwana ale nini mwana alobi nini imposible mas tosalaka tou pourque bana bazalaka meme bien ankadre mwana na biso bana na biso ya liboso mibale bazali popilaire mingimingi oya mibale azali tres populeire koleka kutu nga moko populaire na ndenge ya mabete bato balingaka ye mingi mboka nyonso balingaka ye ngai moko ndenge moko toloba famii mobimba mboka nyonso bato koloba nyonso te antuka ma, majorite ya bato balingaka biso partout oyo okokende okoyoka dosie ya mabete alor euh, nayei koremarke ke soki okomi populaire swit yo moko soit bana na yo ifo kosala attension oy encadre bango parceke zele wana ya popularité ekoki komema ko bana na eloko ma e ma ya mabe meme bana kutu te meme biso moko ekoki komema yo na mabe parceque zele ya popularité soki omaitrise yango te ezalaka mabe aun certain mome toyei koremarker vers 2 017 si vouspleis bandeko bolanda ngai soki bandeko mosus mpe bazali botage bango cest tres important na 2017 toyei koremarke ke mwana na biso ya liboso aza kobima soki abimi azwa informe te parce qe tozalaki na uh, uh, plateforme ya chat ya famille lokola ba, ba, ba whatsapp mei wana eza siko ya bacoréen ya famille ebana nyonso bayebi ke soki obimi oche message keno nabimi na clase nake esika tele na kamarade boye toyebi ke mwana azali na kamarade boye demême meme nga moko nasilisi classe mai je une reunio naza na rencontre esika boye nazokende na restaurat esika boye na, so na, e si na motu boye tout lo monde ayebi e ona remarke ke mwana na biso ya liboso azali kopesa informatio ya esika azokende te akozonga kaka soy yo ozokoma na chat te mpo na mini no nabosanaki alor nayei koremarke ke na tango ya kotanga parceue bazalaka na temps pour etudie ye azovanda ko na mesana baninga mpo na kotanga te soki otuni ya koloba no natangaki na ekole sava nazozela resultat ya suka resultat mpe elekaki bien ila tres bien reussi mei komportema na ye ya kobima ezali toujour na 2 017 bolandanga bie 2017 après nayei kozwa informatio nazolanda na bafacebook na, ba na ye biloko wana nyonso nazomone bisika moko nazo komprendre te baetudia moko bayei koyebisanga profe tomoni mwana yo na yo azomela makaya abon nabengi ye natuni ye a bino tobandaki kosala blage na, na baninga Euh, bana ba moko balekaki bamonaki biso abima mboka oyo okoki kobombana te soki ozomela euh, ekoyeba na moto nyonso akoyeba ayebi biso tout lo monde ayebi biso nake komona komportema ya mwana eza bien te na, na, na voyage nakendaki euh, je pense genève jei passe trois mois na genève mpo na makambo ya barefugie koluka bakontacte y baambasade badonatere trois mois na genève re nazalaki na genève baninga bandeko na ye bazokomela ngai keno papa yaya bazoyebisa biso bazomona ye na bagroupe ya bien te aza na voiture aza na dup tosombela ye me okoyoka no bamonaki ye quelque part na lamborugini bamonaki ye quelquepart na ferari oh. ngai tosomba lamborugini te tosomba ferari te na tango na zongi ba elema wana nyonso eyei eh, kotindakeno notre fil azali group na groupe ya mabe nabengi yaka na ndako

me toyebi bahistware nasi na beta lisolo wana moko te aza na kamarade ya africain moko te aza na kamarade ya kongole nabengi mwana aya na ndako alobi akoya azoya te naluki na kontakte bakamarade na ye na facebook oyo bazalakaa aza na bango nabengi bango nayebisi bango demande ya mofils venir d'urgence à la maison no akuya lobi ayete deux jours trois jours une semaine azoyati na kei na ékole je merensegne est-ce qu'ayaka na clase l'ékole bayebisinga ayaka me rare e soki aye ayaka karna bakanyo ya chare alors na monike il faut prévenir je contacté mbila ngai moko nakoki koloba nini na, na porte pleinte contre mwana na nga moko suivez moa ci vous ple na porte pleinte contre mwana na nga moko mwana na tango asilisi klase efala akende service ya armé akotaki kota akendaki amoni ke badiskriminatio ezali ya poso ya nzoto ye na baninga na ye parseke azalaki ye moko moto mwindu lereste bazali bacoreyen de sushi lereste bango nyonso bacoreyen de sush diskrimination ezali baninga na ye oyo babandaki komona ke ba ba, ba aza victime ya diskrimination bayokani bakima Or, na mibeko ya mboka coré mwana mobali nyonso ifo sala arme pendant deux ans service ya arme pendant deux ans soki oboyi okokende na priso pendant deux ans yango bomonaka bacoréen mpe batangunda bazali ma batangunda bacoréen bakimaka te mpo na makambo mosusu boye mingimingi ezalaka mingi batemoin de jéhova batemoin de jehova bakendaka arme te alor le tmoin de ova mpo na koevite kokenda arme bakimaka ake kobwaka ngunda na peys mosusu mingimingi bakendaka na etats-unis bakendaka na canada bazali ebele bantemo de jehova coreen babwaka ngunda alor notre fils akimi na tango akimi na baninga na ye wit bakimi mpo na kobombana ko, ko, ko bakei bake kofutela ndako na baninga na ye ake kofutela ndako baza na misala te bakolia ndenge mini na tango bayebisi ngai makambo ya grupe wana ke eza grupe malamu te bazobunda na kei na polisi na mbila na fundi ye bakangela ngai ye na tango mbila azali koluka mwa ye bakontakte ye bakontakte mbila na esika oyo azalaki na ville oyo azalaki babengi nga balobi wi tokontakte ye toyebisi ye aya na mbangu nyonso alobi akoya mai nous avons remarke ke na tango yo ozokontakte biso mpo toluka ye ye na baninga na ye bazali na dossie na mbila babunda na facebook mpo na makambo ya basi bato ya vile mosusu soki moninga a ybaninga na ye balingaki ba ba basi ya vile mosusu bana ya vile wana bamoni ke ndenge nini bino bauti vile mosusu bayak kolinga basiy na vile na biso bayokani bakende kokutana na metro na statio ya metro bakei na statio ya metro babundi na tango babundi mbila ye akangi bango bayoko remarke kue na kati ya bato wana badesertere bazali oyo balukaka ifot bosala service na bino cest la loi lokola bokimi bokosala bakogarde bino na prison pendant deux ans me hers amis cest une histware ya 2017 unehistwre ya 2017 bazosala peine na bango kala mingi te ifo babima mai pourkuoi nalobi ya des implications politiques ya desela une semaine nazomona bandeko mosu bazali awa mei bozala kalme na koloba bakombo na bino te je vousdi atout moma ke nazali na baconnexion na bireau ba ya félix baonseiler nazali na baconexion libanda ya bireo ya félix bayei koyebisanga prof meme nga moko yai des lettres jusqu'à présent na ba université nyonso natangisaka nalobaki na live na ngai ya resela une semaine je pense obe deux semaine baconseiller ya félix ki ont visité la corée bacontacte ministre ya afaires étrangere juste masolo ya mboka bayaki mpo na ngai te va profiter go pour en parler la ministre. Talan tu oyo avant d'y aller panabino. baso sala. Biso position toujours pouvoir mais bato oyo ba lingite, Mboké se développé. Il y a moyen de nous aider. Nous débarrasser y'a bato Je reconnais mutu ministre. Il ya y a corée. A yebisa kinyai que ministre a répondu moto oyo atangisaka epas na biso il contribue na developemat ya mboka na biso makambo ya politike biso mpe tosala yango na tango bajaponais bakotelaki biso tokimaki tokomaki barefige biloko ye azosala azoloba yango mpe biso tobandaki kosala basilisaki wana te nayebisa bino makambo ya garçon mokamba nasala na ambasade ya, ya kongo na, ya core bauniversite bayei kosoufle nga deux source ke bakonseile ya felix balingi koluka kuelque coréen bacorompre bango pourkue basalire yo e nayebisaka bato wana bayebi ya dese bazali na live oyo nazomona bango na facebook nazomona pe nkombo moko maske ya conseille ya felix azali nayebisaka bango toujour lesele bazali na eloko moko bakosaliri nga te voila bake kokwea na ine koréenne ki aveki pendant longtemps na france juste par miracle akutani na milvore moko ifo bacorompre ye À salir ngay. alors, qu'est-ce qui s'est passé? la coréenne est partie retrouver ses dossiers en 2017. quand cette histoire s'est passée, de notre fils à l'obéiement. Moko a yango, parce que c'était fini, c'est légal. moi-même, ngai moko. nabenga mbila mpona mwana na ngai moto mosusu moto abenga te ngai moko nabenga mbila parceqe nazali kameme uh, integre nakoki kolinga te mwana aprofite na zele wana ya popularité aya kobebisa uh, reputation ya, ya famile nabengelaki mbila te pourque nafaire soufrir ye mais il que pour que Azali édique ngana na service na Donc quand na service allongé à camarades na ye nakati camarades na ye africains mokwazate mupaya tout le monde bacoreyen coréen, ba, ba, ba adolescents il y a moins de 18 ans 18 ans ou bien moins de 18 ans Alors voilà maintenant que septe koréenne ki habite la france akei koretrouver ce dossier la akei nayebi te kuece qi sest passe na bato ya felix bakei koluka un journaliste e journaliste ayei ko anonce ango na information bato oyo bayebaki likambo wana te a courant <coughs> exqusemoi curalors soki botali parceque bato <coughs> ebele bayebi coreen te ezali euh, depuis a2antier mboka ekabwani na dex partis 1 d'abord journaliste aye ko presenter ka a présenter k alobi mwana azalaki ye moon apresente lokola mwana azalaki ye moko alobi tala mwana oyo alobi statue na ye te alobi mokanda aza nango te alobi kaka barefize mwana oyo akendaki kobunda kobeta bacoreen akendaki uh, koviole bakoreen abotoli bacoreen mbongo abaraka baroute na voiture na ye ake na boulevard akangi boulevard moto aleka te yango bozomona ke mboko ekabada lessense ke moto eza makasi na, na, na televisio wana koma explike mwana oyo ye moko na âge na ye wana azalaki nayngo di-u ans akoki kozwa voature ye moko akoki kobare nzela abotoli bato bambongo aviole basi abeti bato journaliste atiki koloba teke ndenge bakendaki kobunda bazalaki un groupe de 8it alobi elokwana te mboke kabwani ministre ya justice lobi abimaki na televizio te lobi te lelo donc je confonde na ere bino bozali kuna aleki na televizio a explike alobi 1 d'abor mwana oyo azalaki ye moko te bazalaki ye na baninga na ye wt le wi wana bango nyonso bazali bacoreen de suche bazalaki bana mike totindaki bango na tribinal ya bana mike basambisi bango e togardaki bango ceti na histware de 2017 orle problème ki ye la ezali ke moa euh, les avocats mont interdit naloba naun te na televisio ya mboka oyo bazo euh, constitue dossier dabord mpona koporter pleint na ko televisio na mibeko ya mboka oyo bokoki kolakisa foto ya motu te prse d innocance dabor ezali bino bopesi information biese c'et comme si azalaki ye moko e maintenant bato yangunda ba, ba, ba refugie basali atake na mboca coré kobanda avantier basali atakue de tout bord resoma que ministre ya justice abimi alobi le représentant ya, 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 ya hr alobi e Et... bajournau ba plutôt ekabwani ya de se quison pour bapaya Y a desekison contre bapaya mai seki es bon ezali ke na makambo so so euh, a nyonso soki bandeko bozali na bandeko bazali na coure bakoyebisa bino ke presque lya pas de kommantare contre la famille bazali koloba wi oui, azali mwana asalaki mabe soki azali na baninga na ye soki bapesaki bango punition cest normal jevousrapele na bato oyo bazali na australie petetre bazolanda ngai eza bandeko mosusu mpe bayebi boyoka histware na 2016 e2047 oyo babengi ya soudanise gang le gangue soudanéis ezali bana oyo bauta na baparan ya barefugie na sudan bana wana na baekole babandaki kotanga bamonaki ke baza bavictime ya diskriminatio bana wana basalaki nini baseconstitue na groupe ya autodefanse na bato ana bazodiskrimine bango ilet arrivé unjour bakikweana moto moko ya mokolo soki asalaki bango nini babeti ye e australie nyonso eninganaki barefigie bapesi yango kombo legangue soudanais mwa jesuis alle durgance na, na australie paceqe organization nazalaki presidant na kati australie ezali nakendaka durgance nakenda na, na parlema ya, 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 ya australie na cambra natambula partout sydney na malbourne mpo na koexpliker baparlemantare ilfaut kodiminuer tension oyo parce que bana na biso oyo tozali kobota sok kokenda refugie soki asali mabe ezali considére dans le cadre de la société eza lokola bana ya bakolo mboka de suche soki basali mabe So noaustriekoak so cest un problèe aintenatya barfugeesoaba tensiosiauiesiekkbasla bacmissio a uh, ba ntre baréfuge ba, la polic na gouvernement pour résoudre ce problème mais bamedia babinisaki ke le gang soudanais sans pour autant ba évoker le problème rye oyo ezalaki donc ezali mpe koleka na moma oyo nazali koloba nazali koyebisa bino na mboka ya coré je nakise pas bato ya felix mais moi je pense que avec les élemes que jei avant kutu eya kobima parce que euh, televisio wana eyei kobima avanter ais moi déjà à partir ya une semaine deux semaine le gens qui sont la bayebi bainformaki ngai nine qu'est-ce qui se prépare et moi-même je sai na ba université esika na zali balettre ezali kidikidi balettre ezali teke ya bamilvor avani na limetake asombi papie nabikakomi atindi te les conseller ya président de la républiqueonc chez nous uneopposiion nxisteais pana isoezali imais je voulais dire donc na bandeko nyonso oyo bozali libanda na diaspora c'est une lesçon pour vous soki omoni kue comportement ya bana ezali malamu te zala na ba élémet de preuve pourque avise directement ba autorité ya mboka wana soit a avise oyebisi la police soit oyebisi ba communauté pourque un jour si l y a un problème aux allasso, aux en a problématé. cette culture que nous avons, il y a qu'on documente et l'ocognon se fait documenter et on se prépare pour euh, euh, pour un procès et tous ces euh, éléments et qu'on a la chaud. Et déjà bas contact. ya mbila babandi kokontakte biso bon toyoki parceke ya resiaki kondane bambila toyoki ke baparan ya mwana wana bakontaktaki mbila alor kueske vous avez fait basalaki eloko te basalaki eloko te parceke soki silizavez agi mbele bilokoo eyete mpo na bana wana mais voila media mpo babimisa yango bazobimisa juste moto oyo aza na poso ya mwindu bango babombi bato bazali informatio epaya bato ezali biese cet comme si azalaki ye moko ya desec d0ya bino ye asali groupe na ye na bandeko na ye bato mwindu or ce nepassa alor pourqui je teni nayebisa bino yango parceque vous vous-imaginez dej une cpéraio

d8 deja baye ngai ifuna zala ngai ifuna zala alor natenaki mpo nayebisa bino cet une leso pedagogique mpo na bato nyonso bazali na bana libanda ba na, di na diaspora ezali une leson mpona biso bato tozali na resistance ke mpo na biso mwa nayebisaka bana bango nyonso bayebi nayebisaka bango ke ngai nasi na kufa Un jour, si quelque chose s'est passé, juste regret le parce qu'il est là, mais bozala déjà préparé à viser. Tout peut arriver parce que chez nous, je croyais que dans la façon dont on a mené l'opposition avec Kabila, je croyais qu'ils allaient ne pas mener en opposition avec Félix parce que le système de Kabila est égal au système de Félix. Hélas, je me suis trompé que, ibatyafélix ce n'est pas une opposition esali enemi c'est une guerrel euh, adrese o esalaki pour que bamina ngai ba comprendre e eh, de tenir bon je n'oblige pas personne na yebike ngai ngai moqe je pe areaire euh, face plutôt na bamlvoro naloba yango naexplika ngai moko nakoki kosala face na presidencewnakobandarsinna so bango tina moto asuka fisi mooko nakosala face na bango i celui qi ve la récupération bah, milouvor, y bamior soki barécupére i ya rien arécupére toutela documenté euh, jetenai quanmme boyeba yango pourque moto moko aya kosurprendre bino te aec un usenfraio donc soki makambo nyonso eleki nakozala nazw deja contact nakozala na, na televisio nationale euh, pourque na expliqe alor namoni pe motu ya hr namoni euh, ministere ya justice mayebisi ngai ke soki euh, oleki mutu oh, moko tokodelege

n'est pas réfugié mais na media balobi barefugie réfugie moko apandi euh, coronavirus quand on a vérifié ce n'était pas ça donc euh, voilà me chers amis euh, ce que je voulais vous dire Et... nakokende kosilisa peut-être wana nayaki mpo nayebisa na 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 bino d'abord l'ingratitude ya bacongolais sa continue on aide quelqu'un Immigration, bah il dit c'est bon, mais quand il y a famille na yo, e pour baya ibimi, à Bosani ngai, on t'a pour na aider. Il a fait plus de huit ans. On t'a aussi essayé à partout. Mais voilà, immigration, bah il notification, y'a copé ça, biloc, on y on se fout à taxer, ça la famille na yo. Il informe tout le monde sauf moi. Nana zoyo kango okango siko na bakolo mboka wana. Ah oui, dossier okotshiaki. Euh, ona on aprouve sa euh, mutu nayo famie na ye ekokikokende as mot akosaisaan euh, ezali ingratitude na biso baongole soki tozoboya tokosalisa te cet avecs epuis euh, je parle problème ya mwana na biso ce kui sepasse na niveu ya media un dossier ya dux mi1isp nayebi te soki bato afelixbato bakelamusa yango Euh, a c'est juste ce quon appelle la résistance à lafricaine la résistance à la congolaise ilfaut être prêt na makambo nons voilà messieurs amis merci ba commentaire na bino peutêtre na kutanga ngo sima sifat répondre na ko répondre nangu mais sino peutêtre na ko répondre mokolo mosusussi ve mosusu oilà donc cee oyo nalingaki koloba lelo toye mpo na makambo oyo tolobaka dabitude te c'était juste une information e tokozonga peutêtre lobi pourque tokota bomomesano na lite na biso sur ce qui se passe na mboka na biso na congo ale merci beaucoup et au revoir a tout le monde babay Voilà, donc on commence.